Omoni mama Bellevue, 200 000 epana eza nango eloko te. Ozobonga te mpo oza motema mabe. Wana bango robe oyo alataki ekokani, robe Sila alataki ekokani na robe ya mama Bellevue. Zwa robe, toloba zwa robe ya Sila otie boye, ozwi robe ya mama Bellevue otie boye, eza nango kofinga te, nini te. Botala soki alekaka, asala, aleka, alata eloko moko epasuka ti awa, be alata jupe moko ti. Mane balata bilo epasuka. Toko nazopesa oyo exemple. Oyo omona mpasi part na ye azwi, talinga te. Bato wana basala 7 ans, 7 ans bafingaka Bellevue. Bato ebele Sila, bato oyo aza na bango baosunga ye. Ozokota bamipresque mikolo nyonso oyo aza na bango baosunga ye. Ndeti banani? Lelo bango bamofinga Bellevue mpona nini? Na moto akotiaki doléance na ye po alobi: "Pesanga mbongo ya libala, je malade." Moni Aida, Aida alingaka polémique te. Aida lelo soki avandi, atali, abiki te Bellevue lelo mpo ayebana, c'est grâce à Bellevue. Susu bato Bellevue ebimisa bango, boya na bino okoma kofinga ye. Ah, wana ndeti nani babimisa baboya dipine? Okoloba pena wana ndeti nani oyo beza bebisa bango bakoma kofinga? Akotanga koma motu te. Tina chaîne na babaku dipine bike bino bosigne, bokomokesa promotion ntina ngambu de l'autre côté. Bonjour, bonsoir, oh, ça dépend na heure bozolanda biso na kati ya chaîne na bino bolingaka mingi, chaîne na biso Congo Suisse Télévision. Il y a les boss de leur boss, comme je dis, les boss des boss, c'est lui qui donne par la sueur de son front. En tout cas, je vous salue de là où vous êtes. En tout cas, papa John Basalim ebele, merci beaucoup parce que boza ebele pour kolanda biso na Congo Suisse Télévision avec moi, Divazeur de Black Line de la presse, votre humble servante. Je suis devant vous pour vous présenter mon émission. Je ne suis pas seule sur ces plateaux, je suis avec Etute Kota Dipine. On va partager Dipine ya Bellar Production, Dipine ya famille Libota. Tokolo makambo famille Libota, comment est-ce que baza ko évoluer. Vous savez que baza na journée ya le 29 mars, 7 ans, 7 ans na bango le 29 mars. Babillet ezotekama déjà, tokiti sur le terrain pour que toyeba na kolobela yango. Et puis na baactualité ezobima sur la toile, banungunungu eza mwa ebele. En tout cas, vous continuez à nous suivre, vous ne serez pas dessus. Bolanda ya malamu, ya kitoko, boko sepela na yango. Merci beaucoup à Montréal GK Production. En tout cas, si vous me voyez comme ça devant vous, c'est grâce à lui. Merci beaucoup les grands réalisateurs Montréal GK. Ceux qui ont même langage na ngai, tu peux t'ouvrir afin que to ba émission na biso elongo bongo na Dipine. Dipine, bonjour. Oui, bonjour. Boni santé? Kala vraiment. Naza très bien. Na sentir mpe bajolibilité ezobakisama kaka, nakoki te. Ah, en tout cas, famille Bota, ça va, hein? Très bien, très bien vraiment, na nguya Nzambe. Eyebi kaka mama Bellevue aza mwana moko ya bilaka. Nzambe apambolaka ye. Voilà, nabosani te na famille Libota mobimba vraiment ya bino yango oyo. Nabosani te tous les fans bao balingaka Dipine, vraiment ya bino yango oyo, mokili mobimba yango oyo. Tobosani te, toza na événement kaka moko le 29 ya 3e mois na 17 na Showbiz. En tout cas, ekozala malamu mingi. Tobengisi baoyo nyonso tu balingaka Bellevue na baoyo balingaka ye te, boya, boya, bokozala déçus te, bokokuta makambo moko ya malamu. Eza bafilm moko ya buzoba te, baspectacle omona te ke ekoma baspectacle bato bakomi kobina bina eloka bizemi. Non, bokokuta mwa baspectacle oyo ezopesa bino, ezopesa bino leçon. Eza te ke bato bakoti na spectacle baye kotala, bakokuta bato mosusu bosala spectacle boningisaka. Non, bongo soki papa ayaki na bana na ye na madame, bana ne bamona ke. Donc ekozala genre spectacle, donc eza fête kaka te, bofete kaka, mais genre boorganiser. Oui. Akofete, aza na basurprise na ye oyo alobaki. Donc biso toujours tozozela kaka le 29 yango, parce que tous les fans oyo alingaka Dipine, alingaka ye tout ekota ngai oyo, bokomona biso kuna. Donc ekozala benda bika. Donc Bellevue aza mwana Nzambe, spectacle na ye ekoleka na kimia, voilà. Voilà, merci beaucoup. Spectacle le 29, Bolandi, ndenge nini ekoleka na Dipine. Tomonaki mpe dimanche passé, bozalaki na événement wana. Toyebi te, toza na mposa omeka mpe kolobela yango mwa mokie. C'était quoi? Bafamille libota nde baorganisaki yango to ezalaki ya madame Bellevue mo? Donc moyen nalobela yango kutu eza te, mpo mama Bellevue alobaki tolobela yango. Parce que bakangi, balobi ke non, bopesi chèque à faux. Nani omoni? Nzela yebisa yo. Omoni, nga azalaki te, nauti voyage. Donc koya na nga jour nga nakomaki, jour mpe fête ezalaki. Nga nakomaki à partir ba 21 heures. Heure wana mwanaki fête ezalaki. Eloko moko na nga nalobaka ke monde dans la vie, ntango omoni ke Nzambe azopambola motu, totikaka kobakisaka maloba moko ya lokuta. Omoni mama Belleville, 200 000 epana eza nango eloko te. Mais tellement Davina apwa, nayebi te sozo comprendre. Atali ke lelo ye akota na monde ya art, mama Belleville alakisa ye mosala. Mosala mpe lelo Davina akomi kokoma mpe film. Ah, akomi kokoma. Oui. Ok. Davina akomi kokoma film. Davina asali nini? Abi non, naza eloko oyo nakopesa mama Belleville te. Non, napesa mama na ngai chèque. Ese asali mabe? Asali mabe te, mais tomona ezolobama ke non, eza chèque moko falsifié, eza ya faux. Papa, mama, omoni kuna eloko ya faux ezalaka te. Mais aza mwana Nzambe. Bolandi kaka ndenge bapesaki 150 000 de l'autre côté, mpo bobimisi 200 000, bokomi kaka 200 000. Non, eza vrai. Oh, Davina po apesa mama na ye mbongo, eza vrai, ya lokuta te. Oh, mama, moto akosa yo te. Lelo oyo tomoni bato mosusu bazobonga na vie te. Soit eza nga, naza nga, ngai ozobonga te mpo oza motema mabe. Wana bamoko. Bango bana. Oyo ayebi moto to azwa parti na ye, po ndenge eza bongo, lokola ngai Dipine naza boye, so nabiki nazwi makambo mpa moto etele, nasali, il faut nasenga ye merci. Soki ngai na bino nazwi makambo ate, napesa mama na nga si yo kati oyo kosepelisaka mama boti yo, non? Te, oui. Osepelisa mama boti yo te, mais ntango motu mosusu ala so nzela ya malamu, opambwami, osani po Davina ye moko nazala bambongo na ye. Nazala mbongo solo. Oui, millionnaire, milliardaire, mbongo ebele, moto otema nde aza te. Ozo comprendre? Mais ntango ye aza na mbongo na ye, abiki te mama Bellevue mpe aye afongoli nga mpe g. Ozo comprendre te? Nasala nini? Nasala surprise moko boye, napesa mama Bellevue. Ese asali mabe? Yebisa ngai. Oyo bango bakomi kolobaloba, nono, na biso ke Davina po ana mbongo na ye, blague à part. Bike bino bokopiaka kaka, vous copiez toujours. Bango opesaki 150, opesi 200 000. Abi madame Bellevue ake kokopie ntina robe oyo alataki. Robe oyo alataki ekokani, robe sila alataki ekokani na robe ya mama Bellevue. Oh, oyaya, zwa robe, toloba zwa robe ya sila otie boye, ozwi robe ya mama Bellevue otie boye, eza yango kofinga te, nini te. Botala population, botala robe ya Bellevue, botala robe. Montréal, faut tiela biso yango ya bato batala biso, balanda mpe batala. Tala, Bellevue alati robe ya baresponsable. Ozo comprendre? Atali ke robe oyo fonga nalata mama Bellevue, parce que monde entier emonanga, parce que naza nani? Naza molobeli, nazoloba, nazolakisa éducation na public, nalakisa, naza éducation, babenga yango toni? Éducateur de masse, eza éducatrice de masse. Ok, merci. Yango wana boyika. Sikoyo ntango moto azolakisa bongo, il faut ye moko nano azala exemplaire. Akolinga teke aleka, asala, aleka na alata eloko moko epasuka ti awa, mpe alata jupe moko ti. Mane balata bilo epasuka. Toko nazopesa yo exemple. Oyo omona mpasi part na ye azwi talinga te, ozoma nde alati bongo. Mabelve alati ntina sa makolo. Oui, est responsable, akokolata bongo parce azokamba bamama, bayaya, baleki, aokamba bato ebele. Donc faut ye moko na mama Belvi faut azala exemplaire pour que biso mpe bato baza na nsima bazala mpe exemplaire. C'est ça, tozwa robe wana ya Belvi, batie wana, bakota kuna, botala soki bagoogle na bino, botala baprix ya 97 euros. Bokende kotala sikoyo. Ya bango kuna eza ya ba 2000. Moni bato ebele sila, bato aza na bango baosunga ye. Bamipresque mikolo nyonso oyo aza na bango baosunga ye. Ndeti banani? Babikolo banga nde naza na plateau na ntango otanga bakombo na bango te, na otanga nde bato na biso. Ok, parce que ntango bomoni ke ah, biso bamikolo tozofanda pembeni na Sila, comme mwana biso alati elamba moko ebongisi ye te, po tosala nini? Alongola, change, alati elamba mosusu. Botiki ye kaka alati ka elamba wana, asali nango mpe nini na ye, atamboli nango. Nga mpe natalaki yango te, mpo namonaki yango mpe te, napi napesa kotala yango te. Nayoki kaka pa bato mpo natiki kotala yango te. Otalaka bango te? Te, natalaka te. Nayebaki mpe teke bazalaki na spectacle. Oyoka kaka pa bato: "Robe wana alataki ye esali tolo boye, esali boye." Vu que natalaki nanga mpe yango te, mpenza natika mpe kotala yango te. Ere wana mpo natala kuna, mamu natala film ya Bellevue Mopote, mamu natala yango même te. Sozo comprendre? Oui, nana ta wana te. Alors bino bato bozoloba ebele ebele mpona koma baba Bellevue, bokanga biloko na bino. Baba aza na mbongo, la patronne ya wapi? Ya lokuta. Donc alataka malamu te, toujours kaka boye. Bellevue aza na moto moko matalana te. Bellevue alataka bien, asimbaka mbongo. Oyo mbongo Bellevue asimbaka, soki abi asala yango, amana kosala tapage kobana lelo ti akosala. Bino kutu bozozwa bambongo ya mike mike, bozwa, bosala yango mama na tapage. Bongo Bellevue, soki abi asala tapage, akosala tapage, mais akosala yango te, parce que abike baoyo baza bandeko na ngai. Ndenge tozo comprendre, abike te, batateyate nyonso baza bandeko na ngai, nakoki ko jamais ndasalaka nini na accident. Comment ça fait-il kaka bato wana bazoloba mabe mpo na Bellevue? Bato wana basala 7 ans, 7 ans bafingaka Bellevue. Oui, eza na sens te. Mama Bellevue na patron, bosali 7 ans bofingaka ye kaka. Bolobi bofinga Bellevue pendant 7 ans, ozwi un mois bana le premier ti un mois bofingaka ye, bozwango sikoyo 7 ans bofingaka motu, bofinga Bellevue ye moko. Bazala problème na bango, asala eza problème nini vraiment en réalité? La plupart mpe bato wana baza pene na Bellevue, bawana bazalaki pene na Bellevue, se bayaya nyonso mikolo, bango nde bazalaki pene na Bellevue. Lelo oyo bango nde bakoma kofinga Bellevue. Ocomprendre? Lelo bango bakoma kofinga Bellevue mpona nini? Na moto akotiaki doléance na ye po alobi: "Pesanga mbongo ya libala, je suis malade." Kasi ya mbongo libala abala bango wana basi to bali. Mwana mobali ozoleka na télévision, ozolobele, oloba robe ya Bellevue, robe ya Bellevue. Tala yo mona bisika ozovanda, bisika ozolala. Wana nani? Ye mwana mobali naoloba na ye. Aza nkombo etu te. Atina kona nkombo na ye te. Tokota komona obanga no makambo. Banga makambo Bellevue apekise soki osala toleka mabobi te. Alobi kaka yo mwana mobali oyo oza na yo moko nano, oza na chapeau bien te, elamba bien te, olataka bien te, mais ozocalculer elamba Bellevue, tu es malade. Comme Bellevue alati wana, betango na Google, otala ye mwasi na yo akolata elamba ndenge wana. Yo moko akolatela elamba, nolata elamba, ozobele na télévision, boluke bafani, bosomelanga keche, bosomelanga elamba, tu es malade. Eza camarade na yo te oya pa Bellevue, osenga Bellevue mbongo ya keche, osenga Bellevue pardon, osenga Bellevue mbongo ya libala, osanga mbongo pa Bellevue, sunganga mbongo na bala. Bellevue moto abotaki bino, asungaki bino to ntango osengi moto mbongo kema Bellevue pesanga mbongo na bote na bala mwasi nanga. Ntango yo osengi mbongo, Bellevue abizela. Ntango Bellevue azelisi yo, sikoyo yo osiliki, ye aza banki te. Ngo nyonso boye kosenga ye kaka kata mama to bango mpo na bango balingi zela te. So bakima Bellevue eza mpe na mbongo. Donc apesa, apesa, apesa biso kaka zela, osiliki. Bino nyonso to bobanda théâtre, bino nyonso bobanda théâtre, bongana, boyebana mpe ozala théâtre, mais sala mpeke yo kuna ovandi mpe oza mpe na bato mpe baolobela yo, ozosala makambo malamu. Mais lelo mpenza ozosala makambo malamu na monde ya théâtre, ozokoma biso lelo théâtre ya biso ezalaka te. Baspectacle ebunga, oyebi baspectacle obokende bekolo banini ezalaka so te, ozokoma. Mais lelo mama Bellevue asali abi nono spectacle soki obetango na showbase. Alors le 29 na troisième mois oyo na 17 heures abi abetisa showbase kuna, atine moins cher, atie 2 dollars, VIP 30 dollars. Ese ma Bellevue asali mabe? So eloko nini bango ezosala bango mpasi? Limbisanga. Afa alors mbongo akomi kofingama mpona madame David. Bofingisa se alors mbongo mosala bato ya Nzambe. Parce que mosala Nzambe babi ye rôle na ye eza évangélisation. Comment est-ce que bokomi kotekisa ye babillet? Merci. Eloko mona na biso boye, bakotekisa babillet na kati ya école. Bapromoteur, soki oza na spectacle, biso matise comédien, oza na spectacle na école, toteka babillet te. Botekaka. Ese eza problème bon. Na kati ya baeglise, soki babike boza na spectacle moko, bokoyamba mutu pasteur moko, boza na milili moko ya makasi, basalaka mwa théâtre église te. Basalaka. Bateka mwa babillet ya course te. Batekaka. Bokosiko yebisaka. Abi mosala Nzambe wana eza mosala na ye te. Comment est ce que ya koya koteka babillet, bapesa te ya maloba ya Nzambe, ipareke bosombi ye mpe na mbongo? Omoni, mabevi aza toujours ya Nzambe. Vu que bango babandi kofinga Belvi banda 7 ans, oyo baza basala na Nzambe, vu que bazomona, batali ba non, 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 mwana mwasi oyo afingami trop, et puis batika te, bakoti bainjure ntina tata na ye na mama na ye. Oui, oyo bafinga Belvi, mama na ye na tata na basi bakota na sa balelo, basi bakufa, bazofingela tata na mama. Wana nafingaki wana. Bango ti sikoyo, oyebisa ngai, moto ya modèle wana, pasi abongo ayoka sikoyo, asali arépondre bango te. Yebisanga sikoyo, basala Nzambe bakokotela Belvi te ndenge nini? Bakolinge te ndenge nini? Bakopambola te ndenge nini? Bango nde mpe batika bainjure na bango, mafinga na bango, po Nzambe atya bango loboko. Omoni, moto oyo bafingaka, moto batiolaka, nde Nzambe atiaka loboko, atisaka nini, atombolaka yango. Modèle babelvi azotombwama, makambo ezokende liboso. Omona bato ne entourage ne baokeka liboso, bango bazotika kaka mafinga ya kala, ya lobi, ya lobi, et puis baza mafinga ya sika te. Oyo bafinga Belvi, oyo nyonso mosusu mafinga bafinga te, ya sika nini? Babi maki lesbienne, babi trop na ngambo na bino, trop ki lesbienne, trop ki lesbienne. Omona lesbienne? Omona, namona te, trop ki lesbienne. Omoni nga zonga nde naza bo te, balobaka edipini akozala lesbienne. Nga dipini, moto nalinga mama mobali. Awa Belvi awa alingaka nde makambo wana te. Belvi alingaka te. Belvi alingaka motu nyonso, alingaka kimia. Soki bango bazotia bamvutima, mambo yango ya kilesbienne, bango bazala kuna. Bango baza na bapédé, baza na balesbienne, bango etali bango, biso etali biso te. Dans la vie bana bapédé, bapédé baza. Bango baza kuna, baza bango to bafinga na YouTube, baréseau sociaux, oyokaka te? Ndeti nani bafinga bapédé? Bango ata balobaka kuna, bato nayebi bango te, oyokaka kaka. Eza kitoko te. Nde toza boye, tosimba monde na biso ya théâtre lokola ngai. Bino bato bofinga mama Belvi, botika te. Bozokola mosusu banyosesele fe, tosala misala te, bokosala mosala. Cessez le feu. Baloba o te, tosala mosala na biso te, bosala mosala te, bofinga ye, botika te. Po lokola lelo bobi osepela kofinga mama Belvi, botika te. Loko bokotela kofinga mofu, po osi bofinga nyonso, bofinga tata ni, bofinga mama, so botika pourquoi? Botika konya 7 ans, boyetango ta 20 ans. Voilà, bipine, tozocontinue affaire oyo, makambo ezosala mbilinga mbilinga mbilinga, famille libota koto oyo, babaku koto oyo. Il paraîtrait que botindaki Aida mission akende kodétruire babacook. Donc ake na ye, asali semblant na chaîne oyo eza boyo ya Michou, akende. Comment se fait akoki kobwaka Bellevie na chaîne ya babacook? Merci. Omoni mama Bellevie, je me vois mwa mwasi wana, soki nayebi soki alukaka problème, seke nakosi. Nga bafinga Bellevie nga naye pa Bellevie, moto Bellevie abenganga te, nga moko. Nde bafinga Bellevie, bazofinga Bellevie, abenga Bellevie, oui, ayebi jour yango, benga ye, nayebi mama, bazofinga, bazofingi bagile tika tata na ye Bellevie nabengi allo, allo Bellevie, ayaminga mpe ayaminga, oui, allo bis, boni ebisi kala na bi mama kabi, mais comment bazofinga mo na réseau sociaux boye? Aseka abiki, tika Nzambe alimbisa bango, abiki bino, ningi to répondre bango, pardon, alobi yanga. Abi nasengo pardon, korépondre bango te, nami répondre abonga biso. Napekisaki yo te, nalingi te kofinga te. Sala promotion, finga, me kofinga te. Esesoka moto mosusu finga sosiso ya boye, asalango te, asalango te. Oyebi te ke ntango ozofinga moto, ozopesa nde moto wana nde chance. Ntango ozovandela koma moto mpo otonga moto, ozopesa nde lipamboli sans le savoir. Ese kolinga motu, kosunga bato, ese asali nini? Ese mbongo wi benza bike. Bandeko na nga oyo tobanda na bango na se, me tokonda bango, natika bango te, navanda na bango, tolia na bango. Ese 200 000 déjà azoza star mwa mboka moko baye kotourner awa, azosala yango te. Abino nazwaka biso excès awa parce que kemba na bango, basani bazwa mwa difonga mpe nazwaka, basani nini, napartage bani. So asali mabe nini? Okomi otina bapire bake kodétruire mosala. Nazongi likambo ya Aida. Aida, moni Aida, Aida alingaka polémique te. Aida lelo soki avandi, atandi, abiki te Bellevue lelo mpo ayebana, c'est grâce à Bellevue. Tosolola, oui. Grâce à Bellevue. Sikoyo bamisusu Bellevue abimisa bango, boya na bino, okoma kofinga ye. Wana ndeti nani bavabimisa baboya dipine? Ofoloba pena wana ndeti nani oyo beza bibisa bango bakoma kofinga? Akotanga koma motu te, naza fille otanga koma motu te, moto ya moto ayebi ndenge. Mwa mwasi to mwa mbala? Bellevue abimisa yo, bokoma kofinga Bellevue, bozosala théâtre, bozofinga ye, bozosala boye. Bake po oyo bana kobenga bato Bellevue, mais lelo oyo ekoma kofinga Bellevue, yaya, papa, mama, yaya, ata lelo elobi te. Mais lelo oyo Davina atali nani, otali nani? Aida. Aida atali bwabi nono, ngai naza na problème na Bellevue te te, wana aza mama na ngai, alakisai ngai nzela. Nde apesi yabi, apesi no star nanga préféré, apesi abi star na ye. Est ce que ezalaki important Aïda faut akende kaka? Parce que Aïda mpe abengisaka Michou na anniversaire na ye, Michou ayaka te parce que il paraîtrait que non, ayokaki mama na ye. Est ce que ezalaki important Aïda faut azala kaka na télé réalité wana? Nayebi eza nango te, aza na makambo ne mosusu. Ntango ye apesi mbote na ye ya mama Bellevue, eza nango problème te. Bango bamoni yango mabe. Non, alobi star na nga préféré. Est ce ozo comprendre? Mama Bellevue epesi bango chimie. Non, lokola nga nde nalobaka di star oyo nga na star na nga eza Bellevue, ozo comprendre? Est ce eza mabe? Eza mabe te, mais bango loko bamoni yango mabe. Etali bango, oyo bango baza bato ka badistance, bango bato basalaka bongo, baza so na makambo oloba te, mamu nyonso oloba esali esesila. Basombola te. Alors batika mwana bato Aida asali, avanda, asala makambo ya Nzambe aza kosala. Botika ye asala promotion na ye, asala makambo na ye. Asala promotion ntina chaîne ya babaku dipene bike bino bosigne, bokomokesa promotion ntina ngambu de l'autre côté. Badédicace na ngai napesi na maman Belfi Kandi, la patronne, la baronne. Kalami te, 7 ans na biso tozokokisa. En tout cas bosigne. Mabe liwa, asali ka promotion mama na ye, apesi mama na ye Belfi mbote, c'est tout. Ata ngai na nde na dipini osala na émission mona ebiseke naotanga komba bene naa moto atanga so oyebisanga na lobani. Voilà, depuis madame Bellevue, toyebi ke bolobela Bellevue boye mpe makambo mwa mingi. Bellevue aza na problème nini na Mimi Kabongo? Mimi Kabeya Kabongo eza nini? Eza Mimi nani? Bellevue ndenge aza, akozala problème na ye. Eza Mimi nani? Eza Kabongo to? Nayebi te, nayebi ye pe te, ata ba ofanda te, nabeta biso. GK eza Mimi nani? To baka Mimi, problème nini Bellevue azala nango na Mimi? Nayebi makambo ata akozala problème na nini. Bellevue azala na mbongo, aleki na nyonso, azala problème na nini? Parce que Mimi azo s'en prendre na demeure, attaché de presse à 100 $, azanga lycée, alobi makambo na ye. Paraîtrait que na Mimi ayaki kotourner na Belar, esimbaki te et tout. Omoni, miso bato ekosaka bato, oyebi. Donc Mimi akosama? Miso bato ekosaka bato. Omoni demeure, omoni okoloba, olobi loba ebele, moto akobeta. Prise moko elali so na se. Wana Demeure abeti Mimi. Na biso akobeteka prise moko, okwei na se mpo mabe ezala te. Alors bato oyo mosusu baotinda eke loba sala sala, baotinda l'autre wana te. Nani? Nayebi ye te. Baotinda eloba sala. Soki nyonso osali mambo asali te, mambo ezanga nango sens, olobela mambo ezanga motuna makolo. Bato oyo bazotindaka eloba bazokosa ye. Biso mpe toya. Ah, boya. Toya makasi. Kasi ya kati. Toya te, toboyi kobeta bordi mpo parce que toza na spectacle na biso la 29 ya 3e mois wa le 5 et na 17 heures, pardon, le 5 tolongo nango nde toza boye. Le spectacle na biso eza le 29 ya 3e mois oyo na 17 heures na Showbase. Alors na minute oyo nde toza bo tozobela, na minute oyo mama Bellevue toza na posana na bordi te. Donc soki tokoma partir ya le 29, le 30, le 31 nde bordi oyo. Wana ntango bodécortique événement ndenge eleka. Vanda wana kutu po déjà tokobeta bordi te, po tobelaka promotion na biso. Voilà, Montréal, tokomi na biso na suka. Dipine ya kobakisa soki ezali pour que tokata na biso. Voilà, merci beaucoup. Tozobaka abele kaka bosabone à la chaîne. Congo Suisse Télévision. Congo Suisse Télévision eza kaka moko. Bosabone vraiment, bokozala décité, bokutama bien. Eza awa vraiment eloko monaka nalobaka, tous les fans de Bellevue Kandi, vraiment spectacle ya kala mingi te, le 29 ya 3e mois na 17 heures na Showbase. Boya, bokoseka, makambo malamu ekozala. Mais nanga naloba kaka boye, tous les fans ya Bellevue, tous les fans na Dipine, tout ekota. Donc bozala na bino kimia, mama Bellevue aza bien, aza très à l'aise. En tout cas bato balingi koloba mabe mpona mama Bellevue, en tout cas bokanga monoko na bino. Bato nyonso tu oyo bato mabe mpona o apesi, bakosi mbongo wana, bakosi mbongo wana, eza vrai, mwana moke aza na mbongo na ye. Alors botika koloba ebele ebele ebele. Bapesi ye mbongo, chèque ya solo, mbongo ya solo ya likukuma te. Bayebi écrit emonana te. Yaya, tika. En lettre emonana te. Yaya, tika, mwana na aza na mbongo, osaka na ye bajete. Eza mpe ye solo. Yo mwana Davis kokutene abino 100 dollars, so abiso 100 dollars senge na poche wana mingi azali na mbongo wana atiki na ndako, so oyebisa ngai. Voilà, Dipine, merci beaucoup d'avoir répondu à notre invitation. Merci beaucoup à vous aussi, nos très chers abonnés. Merci parce que vous étiez très nombreux, très nombreuses devant vos postes et téléviseurs pour nous suivre de partout dans notre chaîne Congo Suisse des télévisions. Il y a Papa John, il y a les boss des boss. Merci à vous autant. Merci parce que vous vous abonnez sur cette une émission. Oyo, abonnez-vous massivement, likez et puis partagez. Ça sera une très bonne chose. C'était moi, la présentation d'Ivazia de Black Line de la presse. À la réalisation, c'était GK Prod. En tout cas, merci beaucoup Montréal pour image à Kitoko Boy. Merci à Dipine. Merci à vous aussi, nos très chers abonnés. Merci à Igor Vilou, les pétroliers. Merci à Glody Tella, merci à Louison Gozo, merci à vous aussi tous nos fans, merci Nabino pe ba famille Libota parce que bozo biso bozo s'abonner, bozo commenter. Voilà, nous sommes déjà à la fin, nous avons fini. Je sais pas ce qui mabanga ezali pour que to clôturer Nabiso. Tous les fans on a dit tout est côté. Nabosa ete napesi septième bagarre dispose. Yayo yango nabosani te, famille Libota mobimba, famille Libota ya monde entier, ya Matali, ya Boma, bino nyonso ya bino yango nabosani yo te. Jogo Song, vraiment boza ebele. Soki tozocontinue kaka kobwaka bwaka, vraiment tozala mpasi, mais eza vraiment eyebi ka minute ekende ebele. Vraiment nalingaka bino mingi. Voilà, nos très chers abonnés, merci beaucoup pour votre fidélité. Tokutani à la prochaine.